L'homme de bien a pour héritier les enfants de ses enfants. T'as bien. L'homme de bien. Hein? Excusez. Doris, n'a la lecture à mis soit. Moto ya bolamu azar pour héritier les enfants de ses enfants. Héritage de a pour héritier. OK. Voilà. Moto na bolamu pona ye azar lokola na ba héritage lokola bana ya bana ya bana nae. Mais les richesses du pécheur sont réservées pour les justes. Kasi bomengo ya bato masumu yango eza pona Kita le sous verset lundi. Ok. Pour le juste. 23. 23. Le champ qui défriche les pauvres. Non, yango tetiga. Zoa Proverbe 17, verset 6. Proverbe 17. Dossi ni sangou gamba la moko. C'est 6. 6. Proverbe 17, verset 6. Nous lisons la parole du Seigneur. Les enfants des enfants sont la couronne des vieillards. Bana ya bana eza ekoti ya lokumu ya kimobange. Et les pères sont la gloire de leurs enfants. Pe tata to batata bazan kembo ya bana na bango. Amen. Amen. Merci. Toke yaya na enseignement na biso. Église mote na biso. Est-ce que ça awa? Amen. Donc yo muto za zwala na position à bien. Bien-aimé, tu comme na tango to yoka nzambe alobela biso na maloba na ye et to bandaki enseignement moko to sosili sango dimanche koya le 2 avril to clôturer mois de mars. Alors lelo to sala makambo to kosolola et to solobela les devoirs des parents envers leurs enfants. Et deuxième point na biso ezali les devoirs des enfants envers leurs parents. Biloko mi balé merci. Toke. Devoir. Olo babengi devoir ezani. Tant que tu le devoir des enfants. Devoir ezani. Devoir ezani. Toke. Être obligé à quelque chose par la parole. Ba osa obligé. Na eloko moko pona liloba moko. Par la loi. Na mobeko. Par la condition. To na lolenge moko. Par l'honneur. Po na lokumu. Par la bienséance. Po na bolamu moko. Tout enfant issu d'une famille doit savoir qu'on ne fait jamais le choix d'un parent. Mwana nyonso oya botami na libota moko. Esengela yeba. Baponaka papa te, baponaka mama te. Qu'il soit évolué ou pas. Papa wana zala ou aza évolué, to aza évolué te. Beau ou pas. Aza kitoko, mama wana aza belle ou laide, aza kitoko te. Mais c'est Dieu qui impose et il sait pourquoi. Nzambe mutu ampesa kabiso baboti na ndenge ya lingi. Olinga olinga te nzamba pesi yo baboti wana. Amen. Est-ce que yebi ke ba pona ka ba parente hein? Amen. Est-ce que yebi yango? Merci. O ya yebi ke famille o ya zali apona yango te mais asepela kana ngo. Façon o yo ko betela maboko sur l'axe zo pe sans nzambe merci. Betela nkolo maboko. Merci. Merci. Alléluia. Devoir être obligé à quelque chose par la parole. Tant que tu l'obéis les devoirs des enfants, des parents, pardon, envers leurs enfants, devoir est sa obligation. Le loto ko l'obéis la makambu, oyo papa, osa obligé au salana banana. Est sa obligation. Est sa esquisse te. Est sa te o non soko lingi. Non, c'est facultatif te. Est sa obligation. Makambo to otangao eza makambo za obligé au sala na bana na yo pe otokotanga na bana yango pe bana baza obligé ba sala epai ya ba parents na bango
Et là, on a sepeli na introduction na biso tolobi. Eza na moi na mon côté à moi sito ya mobali. Akoka kopona ba para na ye. Kingai na lingi na bota mana famille ya ngunza. Ngai na lingi na botama na famille ya Sasungesu. Non. Balobi pona choix ya famille mutu asalaka yango eza nzambe. A imposé yo héritier kimpala okobota mana famille. Tangu yo zokola osutuki kaka parana yo ye. Azala kitoko. Azala mabele selon yo. Ye wana nzamba pesi yo. Azala infirme. Azala normal. Azala invalide. Valide. Azala instruit. Atangate. Ye wana nzambe apesi yo. Donc première pensée nanga ezali. Onyo sa yebi aza mwana sawa. Sepela kana ba parents nzamba pesa yo. Quel que soit ndenge aza ko sepela ne kaka, c'est une bénédiction. Ko sepela kaka na ba parents na yo ezo facilité même pour to sa yé. Amen. Toke ya ya. Instruire. Devoir à liboso. Instruire, c'est le proverbe. Balobi instruire, toke des points. Enseigner quelque chose à quelqu'un. Kote ya. Non, kote ya te. Koye kousa. Voilà, enseigner. Koye kousa et loko moko e pa ya moutou. Tozana de verbe moko e keseni. Tozana verbe instruire, na verbe éduquer. Koye kousa, likambu moko e pa ya moutou. Enseignement e swakatan. Mais ma te ya oto te ya ka ba mardi, ba mercredi, ba dimanche, ba prédication, to te il est le sili. Mais o loko les enseignements, to jouy ango presque combien? Un mois. Chaque dimanche. Koye kousa e swakatan. Ko enseigner e swakatan. Po ozo forme moutou. Ozo sala moutou. Na lo lenge o ya yo. Et tant que parent, éduquer, entraîner à l'action ou à l'effort. Éduquer l'axinini, entraîner à l'action ou à l'effort. Comme ma moana a sala likamumoko na makasi. Comme ma moana sala likamumoko na makasi. Tu comprends comprendre? Kita. Il y a certaines choses que l'enfant doit apprendre à la maison. Et ça n'a pas camboyo, moi ne singela yé ko lananda. Et il y a d'autres qu'il va apprendre à l'école. Et ça n'a pas camoussous, moi na yé ko lananda goûté. A ko yé ko lananda école. Exemple, à la maison ou famille. Namda ko, ton alibota, o yo parent, et singelo yé ko se pa moi na. L'enfant doit apprendre à dire bonjour. Foyer kusa mwana soka la mukina tongo balobaka nini? Bonjour. E pa ya mukolo to e pa ndeko na yo. Fo lo baka nini? Bonjour. Okoki ko croire te ke zana bandako balamukaka. Oyo kate mwana lo bana papa bonjour. Oza. Aye bi kutute. Donc oh balobaka na papa bonjour. Balobaka na mama bonjour. Aye bi angote. Oh grande sœur na yo bonjour. Aye bi angote. Biloko wana ba prena kango na école te. Mais parents muta yeko sakango nini mwana. Eza na video moko banako circuler mikolo leki na TikTok. Mwana moko mwana na kosa na ba inane 6 mois ou 8 mois. Balati mwa makaku. Auti na chambre na tonga uto lala. Muke bébé. Ayokuta mama na sala mwa musala na salon. Bonjour mama. Maman dit bonjour. Comment tu vas? Moi na songi ici. Ça va bien. Ati avani na canapé. Ba komi le futur président. Biloko wana ba yeku saka mwana na tongo na ndaku. Loba amen. Amen.
ça l'expérience lobi na tongo bima na salo avant mana nso babim pour corriger des voies soki o pesa ka bana soki o yekusa ka bango makambo o edika ka bango to lobi ko ediker entraîner à l'action ou à l'effort et ça ko yekusa mwana asala likambo moko na makasi to asala action bonjour toke bonsoir bonsoir bon appétit bon appétit wana batanga ngona classe te bayeko lango wapi nanda bayeko lango nanda toke dire pardon koloba pardon na yaya to na lek s'excuser olingo leka bato bafandi bata la télévision moi na tango soya amoni bato basa wana aya asota na bapaya bas banda kwane za omonde nga zo sala bongo ti ya kokola papa excusez je vais passer je m'excuse oh non passe papa beni makolo aleki wana nda kusuke sa muke mais suke nda kwa munene oyebisie passer par là leka akuna amen. Biloko en alo bango lobi ah papa bongo eloko pende zo bebi si la tempe na mate yango esala ka mutu po ba yeba ke mutu yango yo batu bazuli na mesa koti bongo nga isate mama sani nangeza wapi faut qu'on prendre mwana soko akuti batu bazolia alo bana batu nini bon appétit baso déjeuner alo bana batu bon déjeuner mwana alié na mesa mbongo ya yete yake neke classe bana iko sakana bana iko salani tangwa silisi ko lia faut appeler sa maman merci appeler sa papa merci. Faut quoi prendre en une bana. Tant qu'à quel congé n'a pas été tata moi si, aba si son lia pisi tante na bango, tante, merci beaucoup. Tante, elle dit, y a penazo kankadre bana de bien. Ça va. Alléluia. Oh Seigneur. Être poli. Faut qu'on y ait que sa moutou. Mouana, azala poli. Mukola zoloba ya kufanda kimia. Soki mukola silisi nde expliquer. Devant mukolo okobande la motete. Devant mukolo okolata kepite. Devant supérieur okolo bakana ito telemi liboso na ye na kepi na yo. Faut qu'on prendre biloko wana. Eza ya mikie mike me yango ba yibaka ke nda mwana utaka bankadra ka batu malamu. Amen. Bonne manière. Donc, ce que ça a noté, même si on a un peu de bandango lelo. Pour apprendre à moi, on a noté, l'obus au boti, ce que je veux dire, c'est que je bonne manière. Pour apprendre moi, na bonne manière, le lingue à malamu yako sala. Alléluia. Merci. Mukolo aye afani na kiti aye na telephone naye mwana longwe kuna aye kozwa telephone wana abando fungula esa mabe donc fo yebisa mwana na yo ko papa yalinga kabache esa telephone na yete faut qu'on prendre la mwana ke soki mupaya ye na ndako basimba ke loko na yete ni telephone ni sac na ye bafungu la kate pour moi na ndengwa na soko ke na ndanda ko soki ndoki erka ko so fungu la sac likonke abate bimi abalbi la ndango mwana fwa mesana na kate ndako asengaka. Amen. Mama, je fais ça. Mama, na lingina zo eloko. Papa, na lingina sala boy.
papa na lingi po ndako wane za yete. Okay. Bonne moralité. Copé sa moi na moralité ya bien, ya bien. Toke. On ne vole pas. Ba yiba kate. On ne ment pas. Yo kan si bato bazo kanga o na politique ba ayibi mbongo ebele. Musu bien aimé e uta na ndako. Ezana makamusu soki na bomwano salango te na kimukolo po salango za passe. Na zo son vérité. La vérité. Bisto na famille plate okoleli mutu akola lokola alata ka lokola sapera za lagate azui pantalon la ngweta azui bor mubatie suki atie suki koto mupanzi asali boye azui cheneta lati asali boye biso biloko na isalate chemise na yo faux filet pantalon zo lata mutu alata ngutu mukolo na yo vie na yo apesi yo na mbongo ke ne diminuer koma ya yo donc pantalon suko o ya biloko bolobaka wana ya nini ko utalape donc mono vie atiki roka yo polati pantalon roka toko ndenge pe tokoli tozo ke nga ndenge wana chemise na nga ya normal pantalon na nga banini boye tozo ke ndenge wana. Amen. Alors yo nga papa na lata tai basite. Yo yela nga tai bas ka nga dadi zo monana. Soki décalé monana. Non? Ba parents tozana responsabilité à ma case. Responsabilité ba mamé za la ka ko beta mu ndengete mu koloke beta mwana. Eh abimi, eh bébé kitoko. Wana kakate, à part wana, élever l'enfant selon le Seigneur. Mate alelo eza bien te. Po zulata, amen. Amen. Toke. On ne ment pas. Foko yeku sa mwana bako sakate. Le diable est le père des mensonges. Mais vous avez un peu de l'oukouta. Nani a outo lia libou mwangombe salaki na sanu yon madeso. Moutounyo, c'est pas moi. Ngaite. Yaka. Bongo oyo, mbouma li deso yanini. Oye, ngaite. C'est que eh, bongo balou la maman mbouma ne kimela ki ngaye. Donc, moi na zo kosa na bien aimé soko moni ah wana muta kosa ndenge wana moi na o koma na place bien aimé il y a des choses au bana balaxa biso na bo mwana bible lobi et la saka ndenga kozala na kimukolo soki biloko wana combattre ngote na bo mwana o ko vivre ngona mikolo foko yebisa mwana ba kosa kate faut dire la vérité. Ce qui n'est pas à toi n'est pas à toi. Faut quoi prendre moi na ke eloko eza ya yo ya yo. O eza ya yo te ya yo te. Bazo ko le sika moko. Moi ya na bango asomaki parfait na ye. Abombi. Mais o wana ke ko panza ti a ke découvrir parfait wana. Asali mabe eza eloko na ete. Soko linga ki azo ngo fa ye bisa ya ya na ye. Amen. Amen. Na sala de France ya mwana moko. Mwana wana zwa problème na vie na ye ya kimobali. Webi pourquoi? Comment? Bazo seka ye na baninga mbule beta ka bazo beta match. Alors, muninga ka ninga zo landa ye na bale soko kangaki na kilote kiti aki na kalesonte.
A comme un problème de infection chronique, a comme un problème il y a impuissance sexuelle, a comme un problème et tout soit bataille à prier et belé. Nzamba mawana kata séminaire moko likawa. Aloti action. Aloti action. Ndenge salamakana. Nzamba zongsina ajwana. Aloti ndoto wana. Era loba ngabi ya bongo likamu nini? Yango wanati. Tokoza la ndako moko meto amitema moko te. Eloko amutu pozo wango senga. E soko alota kate. L'humilité. Mwana fwaza la na sensi ya humilité. Aza mwana mukeme fo santa ka deja komi ki tsepa ina ye. Nandenge nini? Yoka. Padoriso lianga erte. Toki. S'habiller d'une manière décente. Non, n'attaque le Komorwana. Sans humilité, dire le pardon, tout ça. Donc, moi, je ne sais pas si je suis en sens à humilité. Si je suis en sens à humilité, je suis en pardon. Amen. Vous comprenez que moi, je suis en sens à humilité. Mais si je suis en sens à pardon, il faut que je suis en sens à humilité. Si je suis en sens à Sima, azo senga pardon mais yo simbi fimbo. O sentir déjà que o na boko na ndako orgueillé. Ale banoko combattre loko wana. Moi na soka salima b, fa senga pardon facilement et pas ya maman et pas ya papa et pas bande konaye. Et ça sens ya humilité. S'habiller d'une manière décente. Na acha muke foye kusa mwana ke balataka bilamba na ndenga malamu soka sa mwana mwasi alata elamba ekita eleka ba genou soka sa mwana mbali alata pantalon ya bien ezaba mama mususu asa mama azola sa mwana ni ba mini jeep bana ngopi bazuaye tellement mipende bana mikeme mipende soka la mwana wana lokola komi na guwana mukolo mipende wane kokomela pochangu na jipe ya mulaibo kuswana sikoko mwono bino yonga na somona o isa ki ndumba tata mwasi no bandi me ero bangola tse ba jipe mukuse tata mwasi wana zalaki wana te mama uzo talanga kolatsa mwana te po batu bakomo lata ndengo wana mais lati tsa mwana selon éducation ya yo na ndako lo ba amen eh mwana mukio kino lati boy vraiment on dirait mutalingo kino kota ki maser na ki santo eh boy wana bino lokola ba kota na ki maser te bino bo sala ndengo na me nga ya kolata ndengo wa sikoyo ninga lata ba shipa mikuse wana 12 ans 13 ans mipende nyo so libanda soka fandi kutako ufana tefacha mwa cycliste moko na se ale yaya moko melaki diamba na ye atale na musika lokola mbua wali ya kimwana era moni mama ke sukulala ye kubuila ye bongolo bakia viole nous devons faire de la famille le socle de notre société qui fait sortir à son sein de bons citoyens, des cadres qui ont de la moralité et inspirent le changement pour notre société dans l'avenir.
Yaya, famille est la base de la nation. Famille est la base de l'église. Tout ça l'effort na ba famille na biso batu ya mutu ya babima. Yaya, soki na famille nanga na bimisi bana moko baza bien éduqué. Yayo bien éduqué, yaye bien éduqué. Tango bazo kene na société ba ke no répandre ba valeur wana. Et bango pe lokola ba kola ki ndenge wana. Oko remarquer nini? Tango bakobala bazui ba même valeur auto pesa ka bango. Bango ba no kosa ngo pe pa ya bana. Dans 10 ans ba ko impacter société sika bazali. Famille est sa socle, est sa base, les kunzi, y a société. Les lo bakulu na babimi, bata nenga na nenga ma be babimi libanda. Basi ya nenga na nenga ba jeune fille ya nenga, hoteli ba forum na bango, au couloirte. Deux, lui montrer la voie du salut en Christ. Deutéronome 6, 7, 4, 9. Deutéronome 6, 7. Tu les inculqueras à tes enfants. Eux, tu en parleras quand tu seras dans ta maison. Devoir na yo yami balé sali ko solo la kamalo banzambe na bana na yo. Quand tu iras en voyage, même au na voyage. Quand tu te coucheras, même au lali. Et quand tu te lèveras. Tango la muka. Amen. Amen. 4 et 9. Verset 9 à 4. Seulement prends garde à toi. Kaka keba na yo et veille attentivement sur ton âme. Keba na molimo na yo tous les jours de ta vie. Mi kolonyo sa bomo na yo de peur que tu n'oublies les choses que tes yeux ont vues. Gobo sa na te makambo misu ne monaki et qu'elle ne sorte de ton cœur. Et bi mana motema na yo te enseigne-les à tes enfants. Ye kusa yango na bana na yo église le ba amen. Amen. Et aux enfants de tes enfants. Enfants. Makambo mona kana reyobot. Mateo bateaka. Makambo Yesu asalaka awa. Teya ngona bana na yo. Nuit comme le jour. Le matin comme le soir. Teya ngona bana na yo. Même na voyage. Même wap. Bana ba mona ke soki likambo ezali. To sambe la kana kata ndako. Eza pas exemple. Nengi pasteur Remi. Azako eleve bana na ye. Un jour nanda ko nanga mwana moko abima soki likambo eza akeko bigulisa eza impossible bana bayebi ke biso papa ajenaka mama ajenaka soki likambo eza to fandi to soluli to bondeli oyo to zola kisa bango yango pe bango bakosalaka na bandako na bango papa lombemba fo priaka na bana na yo. Faut te prier. Mon nez tout ça, papa le même. Tout est à boire. Tout le monde a calculé la pasteur Rémi à Zolo Banegak. Mais dans 20 ans, 30 ans, Nazala vivant ou Nazala té, beaucoup de baka père ou anamona gal loin. Donc, à part qu'on laisse à moi, qu'on laisse à moi, il y a des choses où yo parents font ça là. Ningo lati saka corne physique, ningo tang saka corne physique. Yaya ozana ba devoir ko sale pa ina ina molimo. Amen. Période moko na moni bonheur akomi mulayi quand même na mbomuto. Reyo pe ça va. Mais problème nenge za bana nanu ba yebisa ngate mukolo moko, o papa na loti boy. Na loti mbabi, comment ma petite tina ajou ba lota kate? To comment on prier pour na maman? Moko musu lota la boy. Bonheur et papa na loti. Na moni boy. Mais te bisa bangote. Moko musu re lobi papa tala boy. Ngabi a sava. Besprit et ba nous ala connecter. Po likambe ko ya e ko ratenga papa na distrait.
et qu'on rate maman à distraite. Mais si on a quatre ans, on a moins à haut esprit et ça aiguisé à Zouango. Mais yo mama soko lali yo payami papa payami bana beba payami bine nyo sobo payami nana kolota nako koma na place nango na lakso biloko ebomaka biloko wana na esprit ya bana o esala ke mwana lota teni na koma place wa. Okay. 3. Avoir un esprit éveillé sur la vie de ses enfants. Troisième devoir pour les parents envers ses enfants. Kozala na esprit éveillé na bana na yo. Ah, il s'agit de prière. Mais maman fasse l'esprit éveillé. Papa fasse l'esprit éveillé. Lâche le téléphone. Lâche le téléphone. Qu'est-ce que tu as? Madinga, ya ozwa, ma. Tu vois, maman, l'ingo contrôlé, téléphone à batoua, a l'ingo contrôlé. C'est ça. O kotika, moi, na tena ye, moko kaka, moi, na zo pumba, loko la neke. Pourquoi pasteur Rémi a l'obibongo, yoka? Genèse 34, verset 2 à 3. Kita, enseignement. Ok. Nous vivons à une époque où la dépravation des mœurs est à son comble. Yaya, to komi na tan oyo batu ba vivre sans morale. Mitu ya batu ezala le susute. Makanisa malamu ezala le susute. Malamu e komi mabe e komi ma. Fa veye na bana. Comment ça na mwana mwasi a regla ka deja meyo parents oyebite ka regla. Si on a tout une question, ba bande génique o ya sale la ka euta ka wap. Moi na sukaza na age moko donné ya muke, fo asenga ka bande génique pa na yo mama. Mama, j'ai vu mon sanza pesanga. E ko sala nini? E loko ane ko sala ke o contrôle ka ye ke chaque mois azo régler. Oye bagate mwana zwaka nini atiaka nini akataka matendi ya biputa bia sala kanini oye binokutute okie yako za fufuana cha tala cha masango etela tatala bina linga kapongo donc yo eloko ebika fufuna masango nzoko suboko la bana balongola deja bouchon mi pepa nzambe se bima entre parenthèses, les enfants sont devenus très curieux. Bana ba komi kirie. Tanga verset wana Genèse. Doris. Genèse 34, 2 à 3. Tanga verset. Pour la nini para faut aller veiller. Elle fit aperçu de Sikem, fils de Amor, prince du pays. Mwana ya Jacob ya mwasi komo nezala ki dina. Ye moko kaka mutabota ma mwasi. Mwana la erba komi na Bethel na mboko ba yevite. Ba komi sika. Mwana wana posa de kaka atala ba fi ya village. Al era ba notambo la na musika mwana prince amoni ye Sikem. Il enleva. Enleve ye. Kusha avec elle. Alali na ye. Et la déshonora. Et alongoli ye kilokumu ya ki vierge azala kina. Pourquoi? Fille au Bible lobi alinga ki asa la connaissance na ba fi ya village. Curiosité. Bana lelo mama ba komi kirie. Kole ka biso papa Didier. Ba leki biso. Biso na kala izala ki tokola. Soki kaka mama moka so li boso nanga funguli li puta kumona na chebo. Avant fungula kutu Doris. O sentir ke mama olingo fungula li puta chebo. Me lelote. Lelote. Donc, et l'autre est sa maman, on a un salaud selfie.
mwana zotala ana besoin nango pona ni kirie kiries papa vandi alati kilote yezo kenyela makula papa na ke tika bana na classe na moni mwa fi mwana moko ya mukefala la 9 ans 8 bien 9 ans na kobosa na te 8 ans non 9 ans ou 10 ans 9 ans 10 ans azo ki ne suki wapi na bitiso batinda ki alati ba singles ala ka kotonyo so ikangama nango na singa na mikie ya soko mwana na zo sala nini soko akele ake biso to lane na sima soko ake ake atomboli atomboli singles azo tala mwa fi mabele wana mikie mais na époque na biso ngai na na ba yaya oyo bakoma bakoma boye mais bazalaka boyete pourquoi elle ma belle e bi mabango ma mengi babango yo ka soni sikoyo ba gumba makabo pona bomba mabele pour ba bomba et puis si moi défaut mais lelo eh ce qui banika ko bimoma donc ba monango Moufoudin. Et là, c'est la bonne curiosité. Donc, biso mouta kola, azana ilo komo konan sotiri, mais ayebiti nanango. Mais lelete. Lelete. Yango papa fou sala éveillé na bana. Olali, elle m'a na boutou la moukaka. Oke kengela na chambre bana mbasi. Oke kengela na chambre bana mibali. Elle m'a dit qu'on a battu balali. Mais mon ko sala ka niamu niamu. Ake no kote la kaba ninga. Et dega ergo salama mama na papa obimisoba iya Pauline ngana lala ka bongo ngana lala na chambre na bango batu ba vivre suna mutute ezana makambu yo solo na bana teme na école ayo kango ezana makambu yo solo na bana teme na telephone na mona ango kidaya réseaux sociaux ha na ba réseaux sociaux azomona ngaso na zo sala téléphone nanga na fanda nanga wana mama za wana u asana nda kwana nanga libanda ona somona kutumuna na zo seka yo ni useka nini na tala mwa biloko langa yi na lokola mwa stress na zo seka nanga mais comment yuka ka suku yu mwana olingo tala téléphone fo kota ka na chambre o vandi ni ndile muta kufi Nenge biso ba papa to tala na salon yo pe tala wapi? Tala na salon. Pour que mesana ngoti muta ko kota na écran muninga, ha sadi. Il a suspect. O nga mwana nga ah mwana nga mukambito sina mwana nga bima kate. Ah biso nga so ke classe 15h a songi. Abima kate. Nzoka physiquement mwana bima kate ke kota na mibale, mais na téléphone abima kate. Hey, I love you. My baby. A chaque fois, on a mon âme. Yo, si vous avez un bris qui est dans la chambre. Na ligna yu sabana na bisou n'église ou ba jeune fille ou boko la sika. Papa zana salon, mama zana salon, mais nzamba zana chambre. Nzamba mona onion sozo sala. Ba filme ono talaka, nion sozo lolaka. Petit chéri wana ose ozui, mais mama yibi kosaka na mubalite, mama yibi kosaka na momite. Nzamba mona bino.
et na ko encourager ba parani oso bozawa bozala na ba vie de prière makasi likambe ko lekate na nako no suki nzamba laxiote o kama mkono suka conviction moko zuyo otala sac na ye obimisa sac ba kaye okino kuta kaye mobimba ba dessiner ba motema na ba fleur nande ke moko lo le mona ye jaune atelema le cola fleur mon amour mon cœur A bomba komune a bamba ka place wana Messi. Musos komuna kona Ronaldo. Yo mwana mwa so lingi bale bondenge nini. Na kaye ba komba ba joueur. Njoka ba kombo ya ba joueur ne a kicker. Yo kan se oko kosa moto. Biso to mwana mwa ya vayo. Obang sangana nini. Alléluia. Kita masturbation bana bakota na masturbation frère moko ayibisinga bi papa leki nanga ona ko tikila yo solo ane bien ngai na lali twana ba chambre papa mère kuna nga awa na oye musuwa mubali ye kuna na chambre wana mukiala la ane kuna mitu ko yoka muta zokunga tubango comprendre tim comme suna bima na ke penza na ke kuta ye abi papa on dirait ka na mwasi na tunie aningisi mutu a reconnaître ayeko la makambu wana wapi ozo sala makambu wana poza trop jeune okokoma na age moko koza suna posa na ngote meyeba ngo besprit wana ikotika la kotika yote Ogomona siko mari de nuit. Oya kotaka na nzela savon makamba sala. Poezana batu mususu, mwasi azana yete na moyi boye, mais mwasi ne komene savon. Ozo fungula porte na mari de nuit, na femme de nuit. Ako détruire vina yo ki mobali no ko beba. Mama veye, papa veye. Tozana devoir ako veye. Mukili tofande zako beba. Menzamba yebi singana yebi sayo. Exception ezanga gate. Mukili ya Sodom na Gomorre beba ki. Menanda kwa Lot, bana basi baki vierge bazalaki. Donc nzamba ko sala ngo pepo na mwana mwasi mwa za awa. Mu avanda kana famille na ye na Kinshasa, na Njili, na Kimbanseke na yebite wap. Nzamba za kapabla ko batela la yo bana. Ninga bate la kibana lot soko ndimi bete la Yesu maboko Alléluia la pornographie pornographie ba film ma be toke lesbianisme ah yo kansaka mwana na ngaza mwasi nzoka mwana akoma aza mwasi me akoma mubali ba ko prendre ma kamwana na bekole ba zeyo ko lango partout Yaya, talaka, ba video ya malamu na internet okumona mukili ninge zokende. Congolais moko zo témoigner na église ba congolais na France. Alobi mwana nanga ayeko yebisanga ke monsieur na bango en tel atangi na kombo azo kwa prendre bango kindoki. Que c'est pas mauvais, c'est bon. Donc, boyé. Comment que ça la peau banaro bima dessiné pe kombo wana a sali. A tout ni pasteur na sala ni ni peau. Et zananou, année scolaire, zananou na 4-4. Na longola ye ou koma. Po ata oke na ouye pa préfet. Oke pe sa rapport. Et l'orote. Bazala bango complice. Amen. Tant to komi ya veye. Sinon ko sala musala pamba oboti bana na yo et sata détruit bangonios. Toke. Homosexualité et la drogue. Homosexualité wana kutu kolobate mibali bazo balana tout ça drogue et bana bazo copier biloko wana. Bana bazo beba. Mwana era banda ko mela cigarette oyebite.
menzoka melaka déjà cigarette mwana melaka diamba oyebite omona ka ikana mwa baloyenge moko sokaye mwa baloyenga ya bottle petit serre ne nini télécommande mwana komi bona ndako ayekuta papa na mama abetela mangu masolo papa mama oui na nyoye bisabino bosu nga penza nina sabu papa na mama bakufa na orfelin suko papa lobi ozo betela li solo nani donc mwana meli diamba sika ayeko betela papa na yena mama na li solo ke basunga kaye bakipa kaye mingi ba neglige te po akufela tata na mama mais tata na mama bazawana pesanga amen ya ya quatrième, les parents doivent savoir que réussir l'éducation et l'encadrement de ses enfants, c'est une garantie, une sécurité et une protection au temps du soir. Proverbe, psaume 127, 3 à 5. Nzamba pesa kabiso pamba bana pamba te yaya. Bana basalo kola ba flèche na mukongo ya chasseur. Tango kokoma na pokwa ba ennemi ba ye. Okozwa flèche yango obanda ko betela. Pokwa oba lobela awa kimobange. Tango ko sila makasa ko kumba motuka. Tango ko sila makasa ko tangisa docteur Thierry. Tango ko sila makasa ko pike mutu sereng. Yaya bana mutu bakozwa relève. Alo, ba flèche soke sa mal encadré. Flèche ego bomande yo moko. Amen. Psaume 127 verset 3 tikuna bana bazalo kola ba flèche et sungaka mutu ya bokila chasseur lion azoya abomiye chimbrik azoya abomi flèche ezo lesa ye flèche ezo sécuriser ye contre lion contre boa et sécuriser ye bana bako lesa biso lobby bana bako batela biso lobby soko encadrer bana no bien lobby bako longolo soni. Amen. Ok. 5. Priez ensemble. Priez kanabana na yo ensemble. Partagez la parole avec eux. Partagez liloba na bango. Laissez-les s'exprimer. Tika bango pe baloba ba solola na yo posa na bango. Et priez pour eux. Bonde la po na bango. Chaque fois avec fardeau. Chaque fois soko so salango salango na fardo tango priaka pona bango e uta na motema na yo et avec l'espoir de les voir changer et puis tango so sambela zalaka na lika ke bakobongwana surtout ba mama baka na malangage o mingi o ayako chargé nete yako bongwana nete te soko so sambela pona mwana zala sir ka ko changer soko yo sambela pona ete na o sambela pona ye. Amen. Amen. Et ça, année moko. Faut na pesa bino exemple nanga. Pour ngane mutu nzo ko enseigner. Yaya, année moko na monaka baisse na classe ya bana. Na beng sa bande ko belé o baza ba pédagogue a ba cause la 2 ou 3 ba sa l'intervention na bana. Mais devoir nanga tant que parent na dinga ki na solo na bana. Na zui reyo na zui bonheur na zui parfaite. Na tie bango na mutu ko. Toke na ngambu kuna eloko moko basala su DGF skinini wana na ngambu apocalypse toke wana tokoti na ke na sombi mwa eloko bayiko chela biso tofandi na ebisi bangonde toye awa si je na biso ngona kina karna moke si jali boso yango nini o eza posa na bino oyo nga na mama to salate deuxième si je bozala ka lese bien posa ka leste. Troisième sujet. Moutena mouta pe sanga ba difficulté. Ozo sa la case ou ba pourcentage. Ya se na classe. Ale bo banolo. Ba yoko tcha babiloko wana. Tozo lia. Tozo solo la. Nazo koma moko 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 moko. Bon. Na souka. Boza sur. Soki nga na sali oyo. Bino bo pe sanga esengo. Bo repondre na oyo. O papa en tout cas. Nga na garantie. Papa nga na garantie. Papa nga na garantie. Ça n'a commis ici et coquille tous au guindaco n'a baby sac à 34 dollars
na bebi sakite meninga to lwana langage bana bali ya 34 de po mwana lia izate po cher ngana so bareka loko na zo so afrit moko bango bafani na bilona ba osotia siko erto zongi na moni amélioration côté ya moko mususu wana ça va un peu mais frère bonheur rien. Mais si frère bonheur ngabi loko na sai kona na kuti na matsu na deuxième niveau ok interna première année na lobango bonheur a bel estomac ngabi problème ngana za na ngona mama no boyo négocier mais changer na classe soko ko changer te ok interna deuxième année na moni rien ngabi a frère ok bonheur a mona valise yé na matela tout mutuka dimanche ngue koki frère musuwa na zotala cameraman azula na singa kuna ayego lela papa tika fu ya bonne frère ngabi ya bonne rake lokolo ligi o lela ka kota na sima lela ka nzela nzela vartele yé ni mutu batinda ka kota musique kené papa mono tamsa kotika ngabi vartele yé opé kota na sima to kotika Tito koma bonne vida mona vida ko natikali amen 10 ans era zongi mutu pende komia ki mobali et loke bo makayo nini to koma ya na opeso na ba verser le loke la bible parle ya ya mwana nayo ba simbate mwana nga na bote na pas mwana na ngai sokina mona ye na mona kaningi na kauka kambebo banda tongo tipokwa ako komilo kuluna landaka biloko wana ezana ba pare bele ba baby si bana bango moko ezan futuma famite ye moko ko lengela ko dorlote ma chérie Mimita, ma copine, wana so benga bongo mwana na ye. Mimita, ma copine. Er mwa kati ma copa. Abwa kili mwana ne. Wana papa na bonga zana, ba e bate. Wana papa sou smugini nango. Donc ba komo koopere na Mimita. Merci mama. Omona retour à l'expéditeur. Oh Mimita kosala yo. Zela, continue kak. Omona yaya mwana mwana no ma camarade na ute ese ngona o azoyo kama kamboy kita dora croire en ses enfants tango so bonde la pona bana mama faut croire na bana na yo alléluia n'anticiper ça na place na le bela kango ko compara kana bana na yo na batu musute yaya ko compara ka bana na bana ndako wana te ata bango batanga na bonsomi batanga ka wat croire na bana na yo lobaka na bana na yo boko kene musika papa na bina na mbongo wa gravité me papa na bina ko bunda boko tanga boko silisa boko kene loi fo croire na bana na yo sozo croire na bana no mama titi o bango loba maloba malamu likolo na bango Lobi nanga esabino bomona kanenge tokina pa kokwa mwasi biso toza bana na ye biso to sunga kokwa mwasi lobi bino butu boko sala ngo epai nanga butanga class bokende bokende yaya encourager bana kufinga ka bana bazoba to mutu mutu ba pesa yango mutu ngo yo ngo kilo Nana classe na ki zobate le kola yo. Wa bibilete. O te zika ka nana na tumbaka. Ba para nyon so baka na mayele na classe. Kabila nga amen te. Bino pe na tour na bino ya bo za mayele. Bon yebisa ngo bana bino pe na ki mayele na classe. Kita dola. 6. De ne pas maudire ses enfants. Koloka kabana na yo tata kanda malobe yena munoko yaya song sangoloba Satan arrière de moi na ko maudire mwana nanga te la parole crée liloba esalaka
Oyo lo bakana mwana no chaque jour soke sa mabe okomona kango ko sala me pai na ye mais soko lo bakana mwana no mwana ngosa intelligent intelligente oko réussir oko sunganga ya ya lobi okomona mwana na ko réussir parent ko sakana na ete et sakana ngona bible ete mais conclusion catholique a sala vie pouvoir nzamba pesa biso ba parent catholique a loba mobote a nzamba se mais sakana bible ete bangonde balo bangoye sakana bible ya bible ete amen et a muta yo biloko yo parent sala est fort quitte à Doris. Et de les sécuriser spirituellement. Sécuriser bana non abolimo. Apprendre bango nzela nzambe. Apprendre bango l'église. Apprendre bango prière. Apprendre bango fille à la retraite. Sept. Na mona manœuvre moko pas parfaite. Nga bi retraite na kenda nda soko kenda. Na mema parfaite retraite ya une semaine. Bazo jenina ba yaya. Soko ba akomi 14h lemi. Erba ta kolamba ba kumata nga bibu memaye. Amela ta mai. Na ebiso to mate okuta lala. Okomona ke ah bon papa memaki po nini. Oko akonyoko la mwana. Eza konyoko la te. Na age wana fo ko enkilke. Ko enkilke la xiko kote sana ma na makasi. Ko imposer. Nengo zo fane sango eri ako soa conscience. Yango ndia ko pratike. Librement. Cette n'épargnez pas à l'enfant, n'épargnez pas l'enfant à la correction. Proverbe 22. N'épargnez pas l'enfant à la correction. Kobombe la kamwana correction te. Tanga proverbe. Proverbe 22 verset 15. La folie est attachée au cœur de l'enfant. Liboma e kangamakana motema mwana. La verge de la correction l'éloignera de lui. Ah, mais mwana oba korijaka. Et ko sala ke liboma wana ezala musika ne. Folie akana mwana nini? Soki mwana zokola lingaka sala nyonso. Mwana soka zokola lingaka swa nyonso. Asenga nyonso. Mais fimu e ko sala ke epengusa ye na liboma wana. Ngamuna lobi yango Salomo mutalobi. Correction. Kita. Proverbe 23, verset 15. Yoka pena verset aussi. Mon fils. Moi nananga. Si ton cœur est sage. Ce qui m'ôte ma nez à la boigne. Mon cœur sera dans la joie. Ce qui moi na oyo boti. Aza moi na sage. Aza mayele. Ako la ganabisale la malam. M'ôte ma tate za ganesengo. Mes entrailles seront émises d'allégresse. Et si ka aouta na libumu. Eko tona nesengo. Quand tes lèvres diront ce qui est droit. Ah! On a proverbe combien? Je dis proverbe 23-15, maintenant 29-15. Tant à 29-15. 29-15. La verge et la correction. Yok église! Fimu! Peko pamela! Donne la sagesse. Et puis aga bouani na mouana. Mais l'enfant livré à lui-même. Kasi mouana batika! Ako la kaka nenge wana! Fait. Honte à sa mère. Ako sala mama na bango soni na kimukolo loba amen. Yaya mwana batika kayete. Ako la kaka boye. Na moni la passeport kayé. Soki nga na ko beta nga mona ko beta. Bon fou mona nga beta kayé. Soka yé mona atika lito boye. Yo pe yo kaka. Obimisa nga ma be pa tata na yo. Wana mama yebisa tata ko beta kayete. Na yebite ba tata wana na mukili osu bazalaka. Nana luka bajara ba tata wana o mama pesi e kilabe ta mwate o yaboti ah donc yo mama bango tambula ka boye na balabala mbala moko moni zemi vimbi mais soki zemi wane uti pananga me ko pesa nge kilate mwana asali mabe fo ba beta ye fo ba corriger ye mais na ko beta ye dans l'amour. Pour la bomaïté. Biloko Bible, la loi sur la moto au boma, le bimouano babet a raté. A rosa la sonne pour la maman aïe. Yoka se rechange en Bible le babongo. Tarana solan moine. Bon, si vous. Mwana mbalo wana na mwana matanga mzuka na matanga nini. Mwana nanga yoko. Oo jusa nga mabepa tatana binu mwana nanga. Msusi yoko bumi sangai. Msusi kama nini. Hey.
Donc, maman, quand tu as eu un peu de temps, tu as eu un peu de temps. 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 Tu as eu un Amen. Il y a bandi mobulu na ajuana. Ajuana baninga batanga. Baninga batanga. Baninga bazoke ne ba formation. Et ya zoke de formation autodidacte à balabala. Alléluia. Ephésiens 6, 4. Et vous, pères, n'irritez pas vos enfants. Baboti, devoir na biche zali moussousou, tope se gabana kandate. Lubananga amen. Ba para e bele ba yebi kozala na relation malamu na bana te. Bana baba capricier. Biso mutoboti bango. Nyonso o bazana ngotina ajo akomi wana e wute pa na yo. Yeba ko maîtriser mwana, yeba ko encadrer mwana, yeba ko mabalo bakada mwana. Mwana o abando pousana na age akomaka na tendance à réclamer droit ya age na ye. Pour pe sa respect et pas na ye vis-à-vis ba leki okoki ko beta yaya na miso ba leki te. Makamweza makasi okolo banaye okolo benengo na miso ba leki te e diminue pa ba leki ba mango manke e respect ndakweza ya yo okosala bana balali olamusi na kati ya pongiaka na salon bozo solo la naye mama to papa na mwana naye bazo solo la ba leki kutu ba yebi makabileki na butike ya bala musaki ba solo la kinaye. Mais tu comme quand a tendance à moto moto. Mais kaka ka ko tafio na ko yako danga sa yo wana. Siko mwana zo mona ke amulayi mulayi asa nzoto minene baleki ba wana ton sumu mupaya moko asa wana siko mama lingo danga sa ngai. Papa lingo danga sangai. Mais élevez-les en les corrigeant et en les instruisant. Baboko la moi na ndeng wana te fezi a lobi Doris. Baboko la ndeng nini. Élevez-les en les corrigeant et en les instruisant selon les Seigneurs. Qu'on change modèle de ça joie moana corriger talisa et ma belle vie par rapport à l'icamba sala n'est la kende bien mais yoka singane na sabo suki bonera comme tata mobimba et azo yoka te mena capable au kangsina la police pour la mouninga comme vie wana mouena betezat na kepena na la police bouya. Vous voyez 24 heures dans le conteneur. Il y a pas parabas qui s'est nié. Pas parabas qui s'est nié. Ok. 8. Tout parent doit préparer la relève. Hein? Parents font préparer la relève. Faut y aller à la maison de la maison que après nga zanan. Bino. Bino, boko sunga ngai, boko sunga mama. Fo yebi saka ban. Nenge boko ta classe. Soki to kota saka bino classe, zate po lobi bolo bakana. Français na babalabala. Te, boko ma batu. Bomi sunga, pe bo sunga pe, biso. Bilo kwa na mama soko lo bango mingi na bana. Oko remarke lobi mwana ta bali. Ako kima baparante. Amen. Amen. On est dans l'obligation d'inculquer cette pensée à nos enfants. Tu as obligé d'inculquer pensée, on n'est pas à bana.
bango fo bazwa relève tozo kola télévision munena mona kadanda ko yebisaka ye Isaiah yete wana ya yo parcelo bomfanda kalobe Isaiah yete Isaiah koko na bango yo tato fanda kuna na sima koko bango lobi fo ba luka oya bango yebisaka bana makambu clair. Pourquoi tu sois mon alélo? Papa a koufa, maman a koufa, koko a koufa, bana na bazo tcha mbulu na bakouze na bango. Pourquoi? Ba parana bango ba yebisa bango te ke lupango wane zaka bango te. Solola na mwana meme na ba responsabilité. A comprendre que faut to bosse. Biso na tour na biso to sombe la papa na biso parcel. To sombe la maman lupango. Na solola na jeune fille moko États-Unis. Abi papa. Soki ngana ya États-Unis nzamba sunga ngana nzela DV mais pense ngana ya ke États-Unis fona sombe la mama lupango famille ya papa tant papa kufi oh baboto li papa mama parcel to telanga na papa mukolo musuto lala na la police elo kwa liboso na sali papa ena komi kaka na États-Unis donc na sombe lupango na mama sanango na wileri na na moins de 4 ans na tindi la mama mbo. Yaya mon a personne pour la famille te yaya mon quartier toi aussi on a nemi a sombi le pangwana demi maman va dans sa l'étage maman na se maman mou bangé. Pourquoi moi na bango mon a passe ya maman et moi na femme atana vio maman zolo bana mungongo se moi na ngayo mon ne gutiki et vite se na vite se. Maintenant, âge yo komi. Tala âge komi nango papa na maman. Tala âge bokomi nango. Mais bana bo meme na bango ka lokola bana moko ba vanda ka l'Etats-Unis. Responsabilité za to kosomile la masika atoboli yango. Ayebi ningi ba économisa raté, ayebi ningi ba batte la raté, ayebi ningi ba soigne ya kai lambate, ningi ba ya mo ka sika na kufi na mesa lango. Eh za lango. Eh ya. Maman o fesse. Même bemeone za ya quartier, asengi uniforme. Et bien, ma famille était mère car j'ai assigné les uniformes. Maman bimisi mon fils. Moi, na zoa mon écolier. Ah. Ah, maman na zoa. Ah. Y'a mon abana na suki maman kufi brise ma ba. Tala ko lela na yeah. Tala ko lela na matanga. Ungongo ke. Asio kala na maman na wai. Oya. Beki na ngaki. Beki na ngaki. Beki yani. Oya sunga kwa na busoba ya beki. La paix à maman la banque comme béki ce que papa nani vélo amen paix à moi na sens ya responsabilité yaya biso to kola na monde okinawa remi au monde monde okinawa ola mouki oui to komelati au soukouli. Oyebite ko melati 11h30 au latin forme oyebite ko melati ere lingo bimakana le pangoken oyoka babengi nzamba pambula bokilo na ngwana pe a sonam asimi kuanga boye kuanga mwa simi ave diaka osimi bo kati kak parti na yo okusha ngona madesu papa tokana basani monga mikebu okusha ngona madesu beti de makuti ayebise wenda kuna pompi ya nwa masa kuna pompi qui n'a pas pu péter coudou. Donc au temple là, c'est là qu'on a mis la carte et le bonheur bloc. Donc maille belle des macoutes, donc ils ont sacré dans la carte et le bonheur. Oui, tu as la dengue Kenny. Allez, troisième au monsieur Gosso. Si au col et la dengue on a au salam à ce qui ça va se guider. Yo, ça la bombe pour coller à Tokyo. Tokyo. Na regreta makasi. Remia bano simba mwa $5 ba mama na bakufa. Fale ba muna. Osana devoir mwana. O marke mitema ba parano lobby lo bana nga amen. Yo mutu na parents CP la misimo, CP la. Yo fandi atapa pour la fandi kona. Ce sont les grands sous-moi. Yo, il y a beaucoup de gens qui ne sont pas politiques.
si vous êtes un patron. Vous n'êtes pas poli avant à vous pensez que vous êtes assez. Non, ngai na ko yakana e ka so bi mana compagnie les 30 na ko timbo na poche na tout. Okay. Mon papa era yankete hein. So ko sakane ne fasse ma yele na ngana bongona. Impose l'amour entre eux. Parmi ba secret, o e ko sala ke bana na yo o resir bango, imposer amour entre bana na yo. Faut ça l'effort. Si on a une tendance à faire une baninga, gagne la caille. Faut imposer amour entre bana. Balia ka isika moko. Balala ka isika moko. Oyoki bango bazo seka na mesa munene. Tika bango baseka. Et sa chaleur familiale. Bana oba kangana kana bumwana na kimukolo ba kangana. Imposer amour na bana na yo. Quoi encore? L'unité et l'esprit d'entraide. Imposer mon moko na katanda kuna bana. Et puis, quand ça pensait yako sali sana kana bana. Soki oya sana ngote apesa mu muninga. Bana soki baso kola makolo na bangweza ka presque ndenge moko. Tango oya so senga ketch ala ta classe apesa ye. Ndako bakola ka ndenge wana. Asuke cha pesi leki, leki parla ti ketch. Asu net biso ko tuzo chance ko bota bana basi. Donc, ça que mon inga m'a mis. Donc, tu as commis la période d'examen, même serre oracle. Femme ma sacoche. Sacoche avec ka, yaba kaete. Sacoche pendant que vous m'avez kabouye. Femme ma. Wana na ke tika banga bi etumeza ma kasna. Ngai, ngapena bitumeza. Bitumeza. Ya solo pa chipe bitumba. Na FC montre pe à l'intérieur à Funguli. Natalie Bazu kayé moko moné na tina kata gumbi yango po sake sala nini e vimba. Ayé bi ke fo tchai loko na kati. Bitumba. Imposer na bana na yo ba sali sanaka. C'est ça. Soko réussir makambo yaya lobby ki mo bangé na yo e ko sala isengo. Bete la Yesu maboko. OK. Allez toki mambangu. Tokimambangu, devoir des enfants vers les parents. Tokimambangu. Devoir des enfants envers leurs parents. Texte Ephésiens 6, 1 à 3, Proverbe 17, 25, Proverbe 23, 25. 1. L'enfant doit son devoir premier est d'aimer son père et sa mère. Devoir est à l'iboso pour la moine à nionso. Fa linga tatana. Linga tatana maman abino. Soko linga kate. Et ça les soum. Moi na fa linga ka mama, moi na fa linga ka papa. Zalaka libre ya ko présenter et pas battre. Quelque soit ni mama na bino gumba ma. Pesa présenter. Tonton Jaco, c'est ma mère. Ah, ah, mama. Tata boni. Boni. Ata solo mamuno ko sola tumbaku. Présenter. C'est ta mère. Luba amen. Croire à ses parents et les faciliter de bien exercer leur devoir. Moi na croyais que na ba parents na yo, que na nzela ba parents na yo, nzamba ko pambola yo. Il faut croire à ses parents. Et ça na bana ba croire que na ba parents na bangote. Surtout banda ko ezaka ko kabwana. Mama bana nyoso ba kenda kote na ye. Balinga même papa santa ke ah ndako bana balinga mingi mama. Ali mama musala niko tsoka kaba na malo. Bino tata na bino ninga za wana tuvanda akaka pona bino. Nga mama na bino na mona pass. Omoni seria vyo kuweka na zigida, papa na bino azalaka akota kam libala pemi na zigida wana. Kutunga na kasaka vyo pe ko ila kaye. Ah mama ya solo aki makanga seta nazoteka mbika nazoteka masango oyo mukolo moko boliangenza masango. Nyoso na ni papa na bino. Azo sala bongo pwani a baby sa motema bana vis-à-vis ya papa. Mais biloko no salaka yebaka Dieu nzamba sa juste. Nzamba sa juste oko sutuka yo kufi avant. Papa wana tikali na bana. Linga mama, linga papa. Toke. Deux. Les enfants doivent respecter leurs parents, quelles que soient les conditions et les genres de parents que vous avez. Deuxième devoir yaban envers les parents. Moi, na faut respecter mes parents. Et ça, commandement, on zamba pesi,
et ça na promesse. Promesse en quoi ça balobi, enfin obéissez à vos parents. Alors bien ça commandement mon avec promesse, promesse balobi pour être erré sur la terre. Et puis balobi pour vivre longtemps. Donc yaya, qu'on vivre longtemps et ça na kisi mon côté bate que là on a pharmacie. Qu'on vivre longtemps et ça na prière mon côté basa là on zambe sunganga na koma na umela na mokili. Tika prière wana. Prière nango esaka boye. To sa papa na mama. Balobi na mokili oko sala erre et puis oko umela na na mokili. Ba manka ka papa te, ba manka ka mama te, ba dongola ka mama te, ba fiotola ka mama te. Kasi ningo so denda wana bote wana yango mama na bina zaki na wapesa binoti. Akabula kabule bino ndam ndam. Bobota ma six. Mama bi mama kila wana sifwa. Ariska liwa. Lelo so lala na chambre. Mes premières chambres lala isa li buma mama na bino. Pendant 9 mois lala na chambre wana. 9 mois okoli lelo okendeki na kiva wese ofandi osa la toilette mais première kiva vandaka makolo a mama bino bokoli na ta oba poeye biso tokola ka mama fandi atieboye mama fandi atieboye asu makolo atieboye ale afandi sio awa moi matako na mi bale fandi awa alozo sala toilette na se nani basala yango atombola musapi nga basala nga yango voilà. Première toilette na yo makola mama. To betre ba mama maboko yaya. Merci. Ozo kumi saba DJ, vrai DJ, pe première DJ, yanfance na yo c'était ta mère. Chaque fois zo sukula zo yembela yo nzem. Chaque fois memyo na mukonga zo yembela yo nzem. Ozo sakala na ba parents, ozo sakala na ba parents. Ozo sakala na ba parents. Aujourd'hui, moi, j'ai une fille, moko. Alors, je dis, viens. Eh, la masse, tala, vanda na maboko ada, omona. Wana ada, wana fiyo asfisika. Me yaya, avo kota na maboko ada, vanda na maboko, mama wana moniki. Ye muta memaka yobo, eh. Ah. Ata lali ya kanyi misu. Bana nde wana biye mbele me, baka batete ya. Ata lali ya kanyi misu, me azoli ya kamutuwa libele. Moi, nos bandes de la raté. Qu'est-ce qu'on met là? Amen. Amen. Mais les locaux, comment on met la milico belle hollandaise? Nido. Oh, bon dia. Mais lobby, libé la maman, on a un homme là. Amen. Respectez tata. Respectez maman. Pesanga, amen. Pesanga, amen, yaya. Oh, respectez maman, respectez papa. Baza ba capricier, papa na mama baza ba capricier. Mais ko landa ba caprice wana te okwe na piège. Si porter ba parents na yo. Papa nyo saka na munoko na ye. Mama nyo saka na munoko na ye. Si porter bango, oko ume la wana libela te. Kala mingi te bango yako bala yo, oko kene na yo. Kala mingi te oko silsa ba classe, oko so ndaku na yo, oko kene na yo. Entretenir ba bonne relation na ba parents na yo. Pesanga amen église. Ale banda ko betela Yesu maboko. Jésus. Respecter ses parents veut dire. Qu'on respecte ma parent et l'axinini. Obéir. Qu'obéir. Rester soumis. Kotikala na limenia. Les aider. Kosunga ma parent. Les écouter. Les écouter. On a devoir à moi na et pas à ma parent. Faut qu'obéir na ma parent ko tosa bango. Maman peso conseil yé muta mona moya vayo. Yo kayaya. Mama lobina yo, omoni ero 20 heures au kenena centre de santé, kozo examen, tika pareil. Mukile komi bienté. Yo ebi ke ba jour to vandi, même ba balianso ba boto lango. Même ba balianso ba zo boto lango. Mais rien.
et puis à temps la téléphone papa zipe telanga so temple alors que na balabala na rabis Amen. Moi, na yoka ba boti, yoka ba parent. Et puis les aider. Misala o le gaga na ndako moi na fo o aider ba parent. Surtout na période bo na vacances. Toyo si ça déjà classe yaya. Aider maman na misala. Asala misala na ndako avant yo botama. Ti lelo fo lemba. Ndenge bino bokoli, bo banda déjà ko sala. Oyo sala ka na ndako na bino yango ke ko sala na ndako no ero ko bala. Soka yogi kaka mama bengi mama pondu kota elongi kaka tout akba pondu ngolu ngamuto tout le pondu wana mtu nzamba sunga yo bala ndeko na biso muyombe o tout a pondu 4 fois na par semaine aider ba parents sunga bango. Tout ça peine na bango pona wana obéir se soumettre aider les parents à quoi encore le bagi les écouter très difficile na na batango ya suka tokomi bana toke pomona ke bakomango ezabi lembo tango ya suka 2 Timothée chapitre 3 verset 1 na katse ça quatrième élément sala no kidoris. Kozanga koto sa ba parents ça signe à fin du temps. Onion so sala rango okokota lola te okozwa 666. 2 Timothée chapitre 3 verset 1. Kita. Timothée, sache que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Les cas? Car les hommes seront égoïstes, amis de l'argent, fanfarons, hautains, blasphémateurs. Rebelles à leurs parents. Nini? Rebelles à leurs parents. Bana bakokoma kotomboke la baboti. Eza signe à fin du temps. Soko za awa, ozo participe po signe le mwa sate kokisama. Okene li felo. Yaya, ba parents. Ah, nzambe bane. Pauvre maman nanga anio kwami po nanga anio kwami alengana bano koma mutu akufi akei atiko beneficia ta eloko moko te yanga yaya wana mukumbe mama anio kwa mapona yo papa anio kwa mapona yo okoli okomi mutu okomo gange la mama ezana ba jeune sœur mususu bo so awa pourquoi mabale zo yate pour mutema mama yani sengo na yote. Aso manke mama na mutu izu ningana. Bima na finanga. Mama bima na fina yo. Soki era swaka semi na yo bimisa yo. Yondo sa? Mwa ba plant wana. O chili kololo kola kine telemi telemi. Nde sa? Trois. Ok. Pour les enfants qui ont les parents déjà âgés, ils doivent accompagner ces derniers jusqu'à leur dernier jour. C'est ça. Genèse 35, 27 à 29. Ezala, bande konabiso oyo, Jacob, Esaou, bakompanya papa na bango Isaac, tina mikola suka yaya. Jacob a voyagé, mais a calculé tard, le bina, tant on te komi papa, a go koma déjà na fin. Et à Zong, on a voyagé, écoute, à papa presque moribond. Ah, Isaac a koufa, na misu ya Jacob, na misu Esaou. Bible na sepeli na ngwe komi. Pa, Isaac, na Esaou, banteré papa na bango. Loba, amen. Nazana beze ya bana, oba kokunda ba parent na bango awa. Nzamba pambola yo.
Yaya nzamba pambola yo. Nzamba pambola yo. Nga pasteur Rémi naka contre te yaya na likambo na lingolo basikoyo. Même na momo zoyo kama te ya. Mama na bino era alake anvi. Oyo zalaki ne loko te mesiko komo simba mbongo. Mama kufa. Na yebisyo. Mama ko yebate. Soko tchelie Pierre Tombala ko yebate. Me memoire ya mama. Na mokilio yo. Bako luba mwana oa lingaki mama na bango. Soko salango ke salango. Cimetière gardaka histoire bisoba kundaka bisuna kini pelmel mais oba kundaka na village polo bana ba chef coutumier que o mabele na biso fo la cimetière ba koko na bino siko soko bobongisa ngote yango mona na bible ba nemi tango ba yoki ba cimetière ba David ba bano tumbango ba zonga ba ke bongisa yango eso sala histoire na bango comme ma makamuni site na molimo soki na ndenge nini. Tu es redevable envers mes parents. Au babo kolibiso. Tu as un niongo. Bakenda. Maman a koufa un estomac pour la maladie au bango bela. Au kouye malade ndeke partout. Papa n'a binazo tambola le kola sosa moubali. Mais maman fa me marayo partout. Le lokolo komi na teinture komi na ngo. Tout na histoire. Bako yebiso ke obela ka étoile na bumwana. Mama sila makolo na nzela ya maseri ya nini madaila kolesa kayo babilgir yo ebi bilgir yo melelo tala otala makolo nenge komi otali nini olivi ngaye tuna mama histoire de. La prise en charge doit être totale. Faut prendre ba parents na bango ba komi mikolo. Faut prise en charge ça la totale. Ça la ganini. Visite ka bango. Voyage. Soki on faire voyager bango ya faire voyager papa. Bien maman. Avec eux. Pardon? Fêter avec eux. Ozui bana na yo oké fêter na maman na bino. Comment ni mubange na papa fêter na bango. Et ça la bien. Amona ba koko na yi. Lobana ngabe. Ça la bien. Leur manifester notre amour et manifester bango bolingo. Makamona lo ba Guillaume ezali banda kindoki. Ezali banda motema mabe. Oh papa motema mabe maman aka kindoki. Wane tali yote. Fais ton devoir. Ce qui maman, papa, n'a qu'une doki, ce qui a sali à piéger yo, pendant que yo sali makambo, nous avons bien à yembango. Mais au contraire, ce qui para bango, bango ba yima, au priaka, aux allez influencer. Le coup la nabouta te, n'a mouna kampasi a boy, et kamouta, yemouna moua siwana, ou ba bien à ce qui magadala, à kanga mouana nangai, il sali le goût. Nayo Magdala. Wewe ukota mayanzi na kimukolo. Nzoka nkolo mwana ayimaka yimaka. Pesa likanisi lelo ne bobi meglise toke tala mama. Toke tala mama. Kabila nga amen te? Amen. Kabila nga amen frère. Toke. Et rester présent à leur côté. Zala présent timukolo nzamba ko bianga ye. 4 notez bien. La mise en pratique de ces deux verbes, obéir, honorer, ses parents se cachent l'heureuse vie sur la terre et la longévité. Obéir à ses parents, honorer ses parents, et ça n'a mystère mobimba. Et bombi makamomi balé. Et bombi kosala ere na vie moka malamo anase na moi. Et puis mi balé balobi ko umela na mokili. Loba amen. 5. L'enfant ne peut abandonner ses parents à leur propre sort. Mwana akoki kotika baboti na yete atika abuaka papa na mama e ayebi kutute bazalaka ndenge nini ndenge bakoma non yaya non naswaka lesomo kwa malamu epa pasteur jipetika la kanga chaque année au moins ayoka pa jipa yebi sanga père na keta la mère er bakina père na keta la papa na mama au moins parent e ko sa ta 3 fois ayebi sanga ni auti deja auta ikuna mais mère a komu mubange. Oyebe loko zo sala tango kaka komi a tele mil boso mama. Mama funguli miso atalie. Mwa mu lili ya mona ne biente. Ah! Zipe! Uye! Boni mama kuna.
bolibana ah zipe vanda ninga tocha ah azoko s'exclamer wana oyé bibilo ko kitapa na yote mais yo mubangi wana ki fara yete okeno tala mama koko afandi mupende nyoso libanda muta ko zipe liputa boya zate me abota me mwana yeyo na loki yote me biloko na soko continue ngo bana no bakosala ngo na kimubangi quelques signes qui témoignent le bon cœur de l'enfant na suki nga awa yaya tanga verset oyo proverbe 20:11 na peso quelques signes oyo ko laksa yo ke mwana nanga ko sala malamu lobi pona nga lobi mwana ko sala bisale malamu. Proverbe chapitre 20, verset 11. Matthieu Soukia. L'enfant laisse déjà voir par ses actions. Mwana alaksaka déjà na bo mwana na ye. Si sa conduite sera pure et droite. Soki lobi era kokola, conduite neko salaboule, to malam. Oyokia. Donc on néglige à bisale ya bana te na bo mwana ya ya. On néglige à ngote. Toke. Esprit de partage. Faut tala kana bana no erso boko la bango na ndako ndingi makola soko pesi bango eloko esprit à partage to moko wuti quelque part ayene eloko tala ninga so akabula mais mususu phrase la baninga balali sima ya bimisi o comprendre que oyo soko moni bongo eloko ngwe sa bie boto la ngoliango yo parent na liango po a perdre so leçon que faut na liaka na miso ya ba ya baninga esprit à partage. Et là, ça a déjà que moi, non, yo, à Kosunga Baninga, à Kosunga Pena Kimukolo. Toke. Un grand cœur. Un grand cœur. Même Balé qui bat le Banima B. Même Balé qui bat Salibo. Ana motema toujours, mon aîné. Toke. Souvent affecté par les conditions de ses parents. Vous remarquez, moi, na sa mouke. Yaya, na bela brisquement, na zarana madouda. Le colonanga, oh, yo, na conduit, et kangami. Na forcé na comme na mutu kwa ndako na kitini na bisi mama ça ne va pas le kolomwa été to lali lobi na tele masute le kolé kangami mama zinga bendinga malemba tinga na canapé nzoka parfaite azo mona nyo sonenge zo leka mama a bengi papa Jean. Ah, yaka nanua wa manevra yenu kite bengi docteur moto akine na parcelle te di yaka tout ça pa oyakomi oyakomi n'expliquer bango pamba consulter ngamo mke ba pesinga nan biloko moko po e fungula lokolo abi a père ozana ka moko opératoire faut les gars intervention mais zona no oyo bongo kende ta robo doin au salsanin bexamen. Donc, comment à 10h30, le col est fou. Je suis senti que tout qui a été fait pour lire. Pour que ceux qui ont été soulagés dans la chambre, ils ont été en train de se faire contre moi. Ils ont été en train de se faire tout. Mais ils ne sont pas en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Si le col est fou, je suis comme bien. Je suis comme ça. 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 Mama tuninga omoni makamu moko eleki awo boebo ngabi na remarkaki soko zo mona bongo pa ya mwana elaksi mwana akozala toucher meme na kimokulo na pasi na bino ya mwana nga na exija kana bana na nga soki na abela fo tu na nga ko pesa nga bonjour te fo lo bana nga papa ola muki ni fo tu na nga bonjour elaksi ko tu na santé te bonjour esa souwe bonjour elaksi mukolo malam. Ngana malade sikolo bana mukolo malam fo tuna nga papa la muki ndenge ni ko tuna ndenge wana soko impliquer mwana na passe na yo uzobela mwana kutuma akalima wa mawate nini te yo yebiteke biso nyoso ya mutu na mutako leka na etape na ye okobela grave mwana mubali mutako bango salon hopital fa longola yo sel asala yo boye ya basi basolamba basa kotika. Si comme moi, on a kiff. Il y a des gens qui sont là. Il y a des gens qui sont là. Il y a des gens
encore son songe bata hôpital ba mbeto peu abota te abota bana ni mibale ba suka mibale wana tola o alati nini wana moko wana kuta sokota azo rapé chan et ya konta ba et o mona ngo et nano monité ko kenida ngo na suka et ti na suka nzoka zo bo ke la perse et ton. La face à la vérité, la face à maman, la face à papa. Amen. Kita. Esprit de l'ordre. Esprit de l'ordre. Moi, Natango Yosamouke, faut y aller que moi, Nango Zala propre. Amen. Ninga, ou t'y classe à l'ouïe ketch. Moko Nicolo, n'a mesa. Moko Nicolo, sur la table télévisée. Donc, on comprend que, oh, monde à Texas. Oh, Texas. Mais à outil classe, à l'ongoli chemise naïe, à zui, nini quoi, saint ratier, à tiangoana. Quand? À tiangoana. On comprend que moi non, à la propre. Obi, moutaka propre boy, non qu'on a biso. Ou anasko bat, on ne peut pas, on ne peut pas, non qu'on a biso. Koko moubali, non quoi. Bon, on se croit des ordres de ne moutazate. Y'a plus fou l'ouglendoïde. Ouais, des heures de Wananda, l'anda koko masamba, baron de la diamba nanini na na l'outendele. Kita. Toujours propre et ordonné. Leka. Ouvert envers ses parents. Moi, na face à la ka ouvert. Ouverte envers ses parents. Ba parents, ba kosa la ka forte, ba yeba li kambesa pa moana. Lokolo sa moana, même au commis jeune fille, fo yebi sa papa na mama. Lokolo ma ka moussou ming fo yebi sa mama. Pour la pider, il y a sa maman. Et ça, la bana, monsieur Abbas, il y a maman, que si danger yango wana. Brise la na prière. Bana, ne wana ba honte, ba soura ba zemi. Allah, il y a un gène, il y a un bâté. Moukolo, mouna ka tout fait le wapema. Malamoko, c'est moi. Mouti maman, que si. Dire la vérité. Moi, je fais la vérité. Et ça, il aime bien qu'il colle bien. Demandez le pardon. A pardon. Et ça, c'est que moi, je fais la vérité. Protéger ses frères. A protéger la vérité. Même si tu es là. Même si tu es là. Nanzela. A protéger la vérité. Même une école. Batang école, mon allée qui n'est pas bête allée qui n'est pas tumba. Yaya wana bimisa. Terrible. To conseil ba onte ba ke bunda mais ça bile mba bien et là ça ka protéger nani mais yeso ki ka li kambe ko contre les kiné ya kontiné na compte adverse hein alégisipé fra ba buko linu kout donc o wana bo landile bien wana bo landile bien geste d'humilité ba geste ya humilité amen yaya pona lelo maté na biso suki wana nzamba salongolu asalo grâce autre so yekola et fanda na mitema peto pratiquer ango lobito yekusango bana na biso baksela Yesu maboko makasi.